Okombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Mokonzi Yesu Kristu, Mwana wa Nzambe oyo aye awa nse mpo ya kozongisa biso na bondeko, bondeko na Tata, bondeko boye tobebisi na nzela ya lisumu. Olobaki na bapostolo ba yo te, Nakotikela bino boboto, nakopesa bino boboto bwa ngai. Mpe awa Elimo Santu ayei, mbuma ya boboto ezali kobima kati na biso mpe esengeli kobima kati na biso. Toyoki malongi ma ye mpe tokundoli te ya solo tosengeli kobimisa mbuma ya boboto. Salisa biso, Mokonzi Yezu, mpo te tozala ya solo bato ba boboto. Toluka kobongisa bipai tozali. Toluka kobongisa bomoi bwa biso, mabota ma biso mpe ekolo ya biso. Tokosenga na yo Yezu Kristu opesa kimia na baye bazangi kimia, zambi bokolongonu bwa nzoto bozali malamu te, zambi esika bazali bitumba, boyokani bozali te. Yo ozali mokonzi wa boboto, oyo ememeli biso boboto, pesa boboto na bandeko ba biso. Mokonzi Yezu, yoka losambo la biso mpe salisa biso. E Mama Santu Maria, mama wa boboto, posa ya yo, souci ya yo ezali te biso bana ba yo, bandeko ya Yezu Kristu, tozala na boboto. Yango mbala mingi ntango okobimela biso, okosenga na biso te tosambela mpo ya koluka boboto. Tokosambela, tokobondela Mwana wa Yezu Kristu elongo na yo mama, na bolobeli bwa yo, mpo te tozwa boboto wana. Koba kosambela mpo ya biso, koba kosengela biso boboto na ekolo Congo, na bikolo binso, na mabota ma biso, mpe o kati ya mitema mya biso. Maria losako, otondi ngrasia, Mokonzi azali na yo, abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Santu Maria, mama wa Nzambe, sambela mpo ya biso basumuki, sikawa mpe o ntango ya liwa lya biso. Amen. Amen. O nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Amen.